Intérieur Kankonde wa baba lo Longwa kende lifelo Na intérieur Kankonde wa baba lo Longwa kende lifelo Kankonde Kankonde aye na Kinshasa toyambi ye kitoko asala ata combat te aboyi kozwa ata 3 combattants au contraire ministère ya intérieur il faut 1500 combattants yo papa okoti na intérieur aselo okito asolo okito nayebi yo kutu te me nayambi yo zala na vision ya muki toyebisi bato gouvernement abimi bato bafingi biso lelo lobi na bandal namoni bato bazosepela natuni bango nasali sembla bozosepela nini gouvernement ebimi bato ya kala nyonso balongwe merci beaucoup na bato ya kala balongwe bokende kovanda na kimia boya mpe na baselule te bokende libe boyoki eloko botikala kosomba ata kiti na selule te bokende libe ya finance batieli biso Nicolas Kazadi. Merci. Merci beaucoup. Tobeti maboko. Mais nazoyebisa Nicolas Kazadi. Oyebi ozalaka ennemi na ngai. Merci. Aza conseiller ya chef de l'État. Na conseil wana nabetaka Kazadi Kazadi balongola ye. Lokola balongoli ye. Bayokeli yo mawa, ozongi ministre, osali erreur, okolo. D'ailleurs ngai na yo toyokanaka te. Okotuna okotuna mpo na nini yo na Jules boyokanaka te. Mpo yo ozali conseiller oyo omelisaka bato masanga na baterrasse. Ani même ba journaliste bawuti mikolo na media bakomi kosenga o bakombata batya na se nayesi bino bakombata botya na se te bare ezala likolo bare ezala likolo Chani outi kosenga excuse bakombata botya na se toyebisaki bino nde bino bosaka na mukwa ntombolo bozokotela étranger lokola Katumbi biso tokotya na se bale eza toujours likolo combattant cette fois-ci opération toyebi pa lelo tozoyebisa bino oyo tobengi mama Olive Lembe azozwa mbongo ya leta po ete akende kofinanse oyo tobengi société na oyo tobenga egal mama Olive Lembe balakisi bandako mama Olive Lembe oyo azotonga na Afrique du Sud awa kuna Kinshasa eza te UDPS FIFA nayebisi yo soki otali bandako mama Olive atongi na Afrique du Sud yaya okoyoka kanda makasi na bato oyo bazoloba ete na 2023 mama Olive akozala candidat Zoe Kabila akozala candidat okoyeba soki ozalaki mama na yo bie papa na yo azalaki oyo tobengi moto ya Bakongo ndenge okosa biso yo moko motetela yo moko moto ya Bakongo. Yaya, silence s'il vous plaît. Toke malembe. Gouvernement na biso eza kitoko makasi. Mais soki tokomoni ata kombo ya mabe makasi, tokomettre ye en garde. Tokodénonce yango. Tokomettre en garde. Travailler na vision chef de l'État. Ok, mes chers amis, mes chers frères, quelle que soit la longueur de la nuit, le soleil apparaîtra. Mwana mame, mwana mama, mambu maso. Toyebisaki bato gouvernement ekobima, bato baseki biso. Toyebisi bato gouvernement ebimi, bato bafingi biso. Lelo lobi na bandal namoni bato bazosepela. Natuni bango nasali sembla bozosepela nini? Gouvernement ebimi. Bato ya kala nyonso balongwe. Merci beaucoup na bato ya kala balongwe. Bokende kovanda na kimia. Boya mpe na baselule te. Bokende libe. Boyoki eloko. Botikala kosomba ata kiti na selule te. Bokende libe. Ata na permanence tomona bino. Le gouvernement en fait sortir. Tout le monde très content. Merci. Eza gouvernement oyo il fallait tozala na basifflet. Oyo balobi basifflet betaki na Tshangu na Kingasani partout. Toyoki ministère ya France ya finance batieli biso. Nicolas Kazadi. Merci. Merci beaucoup. Tobeti maboko. Mais nazoyebisa Nicolas Kazadi. Ah. Oyebi ozalaka ennemi na ngai. Merci. Aza conseiller ya chef de l'État. Ah, na conseil wana nabetaka Kazadi Kazadi balongola ye. Lokola balongoli ye. Bayokeli yo mawa, ozongi ministre, osali erreur, okolo d'ailleurs ngai na yo toyokanaka te. Okotuna okotuna mpo na nini yo na Gilles boyokanaka te? Mpo yo ozali conseiller oyo omelisaka bato masanga na baterrasse. Nabandi koloba naloba bosepeli te natika nazoloba moko moko awa. Ozwi chance ya kozwa ministre ya finance, place mbongo evandi, mais soki osali erreur ozongi Canada libe intérieur Kankonde wa baba lo longwa kende lifelo na intérieur Kankonde wa baba lo longwa kende lifelo. Kankonde Kankonde aye na Kinshasa, toyambi ye kitoko, asala ata combat te, aboyi kozwa ata 3 combattants. Au contraire, ministère ya intérieur il faut 1500 combattants. Yo papa okoti na intérieur, Aselo Okito, Aselo Okito, nayebi yo kutu te, mais nayambi yo, zala na vision ya muki. Osali erreur, tokoya na stade na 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 nani na palais, palais du peuple, tozingi yo, tobengani yo libe libela. Yango oyo heure yango oyo vision mukishi. Si bomoni kake ebeti misato, mbula ebeti na action ya moko ya ntombolo mwa mai, omoni bakake oyo ebetaki jour oyo tozokotisa na Tshisekedi na tombo, bakake wana ebetaki, mbula ebetaki. Lelo Tshisekedi aye kokombola saleté nyonso. Merci. Tolérance. Tolérance yaya. UDPS viva. Viva. Na environnement. Merci mama, obundi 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 ozwi, tosepeli na place ozwi, mais travailler mama Eve Bazai Bazaiba na Jean Pierre Be Bemba. Merci beaucoup bangala nyonso bozala kosepela, toza na tribalisme te. Merci mama Eve Bazaiba, toyambi yo na bobo na boboto. Travailler malamu. Tobosani le passé, tobosani mabe nyonso. Oza ya biso, oza ya union sacrée, outa mpe na UDPS, bazali baza mwana pala. Alors travailler na vision ya muki. Merci. Na fonction publique nayoki batie soki yaf yava liau liau aza mwana liau lia. Merci beaucoup. Parti Baliaou aza parmi les 13 parlementaires. Wana aza mwana na ye. Soki asa kufi, bazwi mwana na ye comme parmi les 13 parlementaires. Merci beaucoup Liaou. Travailler na vision ya papa na nayo. Liaou Songomba abundaki makasi. Abundelaki mboka oyo. Azalaki na réputation ya malamu. Ya malamu. Yo mpe landa papa na nayo. Ok, toza na ba ministre d'État. Toza na justice, toza na Mutombo Rose. Aza mwasi. Mama Mutombo Rose, justice eza ya biso. Justice eza ya UDPS. Tolingi sikoyo état de droit eko oyo nyonso na koyoka na monoko na ye Fatshi Matama obukama obukama te. Outrage au chef de l'État. Bien avant. Tozo mettre en garde tous les journalistes oyo bazosala outrage contre le chef de l'État. Justice mama Mutombo Rose la bandela na ba journaliste oyo nyonso akofongola mbanga place na ye fimbo akeke oyo tokoti sikoyo na gouvernement ya fi ya fimbo infrastructure. Gizaro, Gizaro Alexis, Gizaro Alexis, toye na 1600 tracteurs. Toye na bacamion oyo kobanda kolamba nsima yango moko. Toye peuple congolais akosimba lisusu pau eza bongo te. Batravailleur bakobandaka kotala mashine yango moko ezosala. Papa, tomona ata, ata, ata pau ebunga te. Soki ebungi okemaka Makala. Papa Victor Ntumba Tshikela, merci beaucoup. Yo accompagner ye na vision na yo Papa Victor Ntumba Tshikela ya OVD na papa na biso ya office de route na ba Grec 7, mosala ezala kitoko. Tolingi tomona na banzela nyonso ya Kinshasa beton na be bobanda yango lelo, nzela nyonso principal beton na be Mukontombolo be Mwamai be le grand Mukishi be le grand esprit be le grand aigle be Nzubu wa bilumbu be Félix tozobenga mikolo Nzubu wa bilumbu. Peut-être yo oyebi te Nzubu wa bilumbu elakisi ndako makambo, c'est-à-dire oyo akoprovoke Félix oza na fimbo ake Chilumbu Nchangani. Félix na mboka na bango balingaka makambo atikaka lelo te. Soki oyibaki, ye alobi kaka non, je ne dois pas finir dans le passé, mais lobi akofine, okosutukaka bakangi yo, akosanaka te na mutu oyo abeta ye mbata, na colonel oyo abeta Félix mbata na kala. Yebake tokokanga yo. Ata yo olobiki akofine na passé te, ozosala boye, tokokanga yo. Eza colonel moko abeta ye mbata na Katanga, okokangama bien avant toyebisi. Ngoi Kasanji, ata okoti na union sacré, opasola drapeau UDPS, otia bato na essence mpo mokonzi azika aya, tokotika yo te. Okoyoka eloko. Portefeuille Adel Kanyinda ya mwasi na portefeuille Adel Kani Kanyinda de mosala kitoko. Na plan Mwando Christian, Mwando Christian mwana Mwando azotravaille kitoko. Na budget Mbozi Aime, Mbozi Aime, merci beaucoup. Nanu toyebi yo te, mais tokofréquente yo, toyeba ozotravaille malamu bien. Merci beaucoup Mbo Mbozi Aime, secrétaire général ya INC. Papa, oremplace Bodema ya travaillaki mabe, yo travaille kitoko, toyambi yo na esengo. Ata papa na yo azokufa na prison, yo travaille, ozwaka quelque chose, okende kosombela ye fufu. Azangi eloko akolia te, alingaka bayoyo, omemelaka ye bayo. Na urbanisme plus Mwabilu, ça va plus moi Mwabilu pius papa ezala kaka pius manga ya pius ezala kitoko. Na développement toza na Rubita Françoise, merci yaya. Tolingi komona bakombo ya rerererere Rwenzori, Rubelwa, rwa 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 oyi oyo eza bakombo ya bacongolais 100 de père et de mère. Likambo mango na aménagement territorial toza na Kilwando, Kilwando, merci, toyambi yo kitoko. Na défense toza na papa Kabamba Hubert, Kabanda Hubert aza fédéral na biso ya Belgique et puis azali atravaki na Mobutu comme général, aza na expérience ya Mobutu. Yango tosengi bagénéral Kalume, bagénéral nyonso baza na Suisse oyo ya Mobutu, banzimbi ba ata soki akufa, eloko na bango eza balikulu basi bazala bakulufwa, milimu na bango eza esunga FARDC. Vrai ou faux? Na EPSP Kazadi Tony, Kazadi Tony, merci beaucoup, travailler na vision ya Muki Tony Lwaba Mwamba, eza Tony Mwamba. Merci Tomi, Tomi Mwamba wana eza ya bi azalaka na lingwala awa pire ngai Tomi Mwamba. Tala nakoya kotangisa ata deux jours. Otya nga natangisa ata deux jours Tony Lwaba. Nayebi yo bien, yo mpe oyebi nga bien. Ba professeur bazali awa. On doit conjuguer le verbe manger au temps présent. Je mange, tu manges, il mange, nous mangeons, vous mangez, il mange. Merci. Merci. Santé. Santé. Bwangani. Bwangani. Merci beaucoup Jean-Jacques Bwangani, toyambi yo kito kitoko. Tokofie ye, tokolandela yo. Ba docteur, ba infirmier, ba négligence, nzala, bakisi, sunga mukwa ntombolo, toyambi yo kitoko. Mbo. Transco. Zela finance na sila lekaki. Na sila lobelaki yango. Ah, Cheribe oke. Oyo okende mpe aza matata merci. Balongoli papa oyo ya palu. Papa oyo ya palu azobebisa tra. Kasi bino nde bolobaki balongole. Beta maboko, beta maboko. Lobi kutu transport etambolaki te. Balobi nyonso longwe transport ekotambola te. Nsima ya makelele na bino. Papa okoti merci beaucoup Cheribe okende. Ye pe azala matata. Bana Sankuru Cheribe oke. Ebongala Jesse. Okangala Jesse. Merci. Ok. Agriculture Nzinga Desire. Merci toyambi yo kitoko. Pêche Bokele batiaka ndeko na bango ya ma Bokele ayebi mbisi nyonso c'est-à-dire aza grand pêcheur. Bokele azwi chance aza grand pêcheur ayebi bambiso ya mabundu faci wana yaya bimisela biso ba mabundu faci bana Kongo balia basepela. Bokele oyoki ke ndeko na bango pro Kaya napangusa na bino. Nani industrie Julien Paluku. Ça va. Ça va. Merci. Julien Palou akomi na vision asigne ba contrat ebele aza ya biso ndeko bobanda kozela nani tala sikoyo nde bofongoli miso bongama sikoyo okende kotravaille bakopesa yo mashine ya calculatrice beta mbongo abimi combien okomi ba 0 0 mama yaka nanu konte ba 0 oyo balongoli yo etali nga te ok hydrocarbure Jije buji bujimbu jije bujimbu wa mamu wakwenda nenda kuja mulolu ori mubyazi muntu nabi yaya nakotya bino nyonso na ba na ba station yango moko ekoma 5 litre na prix yo kosaka liboko boye soki oyebi te etali yo yo ozwa kaka pompe wana tia kaka boye soki 10 000 okomona ekomi kaka kuna ekati yango moko soki olekisi moke le peuple da d'abord lumbe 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 oyo ekoya affaire foncière affaire foncière Mulende Sakombi sava Mulendo Sakombi mwana sako toyambi yo na bobo énergie mwenze énergie courant eza te na nani na prison mai eza te soki okoti mbala moko bandela courant na mai soki osali erreur bakombata nde bakolongola yo zala maye po batike batikilo mpasi ya kosakana te mai eza te courant eza te papa énergie oza na mpasi ya kosakana te mais totikeli ata mwa 3 mois obongisa mpo un mois oyo tokoya zwa boma ye zwa ye boma ye zwa ye boma ye okokima trois humains Mpwela Fabrice ya bisi ya biso trois humains tokokanga bato ebele Mpwela Fabrice esengo te mwana bakongo neve neve lusolo barekompense lusolo bambi aza neve na ye tolérance zero papa luzolo ata yo ozwi te neve akolesa yo fufu pesaka ye baconseil kitoko media Patrick Muyaya merci mwana banda Patrick Muyaya asalaka kitoko Patrick Muyaya oyebi Gilles bien oyebi kabetaka yo mpe olingaka nga mingi ngai oyo nakumisi yo nasanzoli yo Patrick Muya Tshintu bino nyonso bana bandal botravaille kitoko tozala nsima Patrick Muya merci beaucoup awa tolobi sport Serge Konde Serge Konde ça va toyebi yo te vaut mieux totya mutu oyo toyebi te me toyambi ye ke totyaka bato moko basali 10 ans papa oyo ya mokolo oyo asala soki 20 ans na fra na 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 Costa o moyibi monene François Mali mosala esili tozo remplace yo Oh, Costa Omar, obebisi foot. Nga nazalaka moto ya bafutu te, mais ye folo. Et puis obanda depuis kala. Mbongo ebele mais osalaka eloko te. Tosengi na bacoach nyonso basala pétition. François Omar alo. Ba équipe nyonso sanga balende. As Bantu, eh, Mazembe. Tosala pétition. Vita Imana Renaissance Chinkunku sanga bilembi botya basignature ebele na bapapier ata 1000 moto wana lo molai eleki oza pesa na moto ya mokuse akorosele be yo molai boyo ozotala bato na mitu ozokonsome mingi tourisme tourisme toza na simba modero modero merci mais kolia biloko ebele te banyama na biso idps viva baponi yo oza mode toyebi ke modero oliaka mingi yo mpe batela banyama na bi eza teka okoti bamboloko na palais oza mwana mwa mwanda merci beaucoup tombola liboko kanga ba modero kongo sa boza kosepela près du chef de l'état mama nana na, nana oza mwasi oza pembeni ya mokonzi ya mboka tosepeli makasi mine godard motomona merci godard oza mwana kina propre godard motomona bino nyonso boyebi ye bayembaka ye papa oyo eza miziki te oyo eza politike travaille na vision mukishi oyo ekomi ya koder motemo na makambo nyonso bajipe ah. tokobengana yo eri yango oyo ah. oya nyoshi yaka ah, merci beaucoup na yango tolobi boye te na suki wana oyo mosusu bokende koluka na umoja na bajournal 43 millions volé 43 millions de dollars volés bazokanga sikoyo mama olive olive le okoyoka eloko angwalima pas de pitié pour les salopards ntambo mwamba bientôt détournement de 2 millions bientôt oza ntambo mwamba ah bientôt ozare Nous devons tirer attention avec le, le nom qui commence par R, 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 R. omoni ke totire attention eza te eza sengo te nde eloko bakombata basepeli mpo tomoni rororo rubero ro ro ri ebokaka bami waka nini nini le 9 juge très satisfait bazobimisa sikoyo président cour constitutionnelle kalubi soki kalubi kalubu azobima ah, kalubu ajibwe azobima osala kisi osala nini ye moto azobima awa mpe boyoki bien nanga bazokanga ye asomba mashini na 400 dollar ye alobi 1500 epuis azoyebisa bango ke élection eza te bosima mashine esebe awa eloko nasepeli papa mbo papa bravo papa akobanda recensement na bapigime boyoki bapesi bango bavaleur tozokende na forêt équatoriale tokoyeba bapigime bavivraka ndenge nini de la page de la keyete tokosombela bango batoloto tokosombela bafile tokosombela bango ba baashe tokosombela bango biloko ebele alors tokosala 4 ans na forêt équatoriale tosali recensement soki tolongwe na forêt équatoriale tosali diaspora 2 ans tolongwe. Tosali ba Congolais nyonso 4 ans, 10 ans. Tobengi Mendela Lambert, Lambert me Mende ayebisa biso article 70 alinéa 2 que nous dit ça? Le président de la République reste en fonction jusqu'à l'installation de nouveau président élu. Eza sengo te. Eponga la Jesse. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Mukwa Gouvernement ebimi. Tous les mandataires publics balo. Balongwa. Ba chef coutumier ba DG nyonso balo. Balongwa. Tous les les gouverneurs balo. Balongwa. En commençant par Gentiny Ngobi. Ngobila. Ngobila Bafou. Bafulu. Balo. Balongwa. Tous les bourgmestres, il y a tous les communes. Balo. Balongwa. Tozotia ba mosusu. Ba chef de quartier nyonso balo. Balongwa. Godé Mpoyi Fake. Akende. Ok. Neo Mbungu aza papa na bi. Papa wana alobi vérité. Alobi Ngobila aza moyibi monene. Ngobila aza na mbongo aza ndu te. Ngobila azotala tracasserie, aza pion majeur ya Kabila. Mabe nini Neo Mbungu asali? Merci na bao ba récompenser ye. Le cour constitutionnel. Papa boza ba juge ya so mukwa ntombolo mwa mayi wakaninga le grand mukishi elongi ya fete pesa ba juge nyonso ba type ya sika KCL pesa ba avocat nyonso ba mbongo ya bien po bazosala mosala kitoko. Nasengeli nanu bato wana, tokoki kosengela ba infirmier, tokoki kosengela nani, tosengi na mukwa ntombolo mwa mayi ba papa nyonso bazala 83 ans d'âge balongwa bazwa retraite, bapesa bango bambongo bavanda na nda, bazwa sikoyo ba combattant tose na fonction publique ba mikolo basi bakoli bopesa bango ba frère na bango ya retraite na ba ministère ya santé ba mikolo bazali ya tourisme na mama yemu partout ba mikolo basi bazali botika ba place wana vide ba peuple oyo ya ba jeune bako tosala mosala kitoko. Dieu merci aza wapi? Merci. Bobetela cordon maboko, bobetela cordon maboko. UDPS e mame Congo mboka Fatshi e mama. Mame mboka Fatshi. E mame Congo mboka Fatshi e mama. Mame mboka Fatshi. E mame Congo mboka Fatshi e mama. Mame mboka Fatshi. Fatshi Beto, Fatshi Beto, Fatshi Biguru, combattant nayebisi bino lobi bakome. Moto alobaki ete nani awo bloqué oyo tobengi gouvernement, toyebisi ye kotuna ngulu. Yaya, toyebisaka bino gouvernement eye na mopepe. Koto gouvernement ezobima kuna lamuka epanzani. Yaya, tokomi na lamuka wenge musika na maison mère. PCBG na maison mère. Papa chéri, botala kaka koto bakaboli, koto ndundu, koto oyo oyo tobengi mutu mwindu. Yaya, toyebisi bango bakome. Obunda, baswana, est-ce que etali biso? Yaya, nayebisi bino vanda calme. Yaya, nayebisi bino vanda calme. Mukwa ntombolo. Nayebisi bino oyo tobengi sur le terrain, ba surprise na ye mbula ebetaka kaka toujours. Yaya, bomonaki lobi 14 heures flash flash avant gouvernement ebima, nayebisa yo mbula ebetaki papa, ebotaki mpo na kimia. Yaya, boyoki ata mutu moko akosoli yango. Tozopartage mawa na bandeko na biso baza na est. Papa, bolandi même ba journaliste bawuti mikolo na média bakomi kosenga o ba combattant batya na se. Nayebisi bino ba combattant botya na se te. Bare eza na likolo. Bare eza na likolo. Chani, outi kosenga excuse ba combattant botya na se. Toyebisaki bino nde bino bosaka na mukwa ntombolo bozokotela étranger lokola Katumbi. Biso tokotya na se. Bare eza toujours likolo. Combattant. Cette fois-ci, opération toyebi pas. Parce que tolobi moko atombola kotouche bino te. Nde biso topesi bino oyo tobengaka liberté sur le terrain. Tolite lite bozalaki oyo tobengi ba journaliste ya ba théâtre, ba journaliste ya ba musique. Lelo classe ya politique ya mukwa ntombolo bokomi koleka na terrain po ete bolukaka bokritika mukwa ntombolo, mais boye baza congolais authentique. Omeki na mukwa ntombolo Okutani na ba combattant mobo. Udps FIFA. Combattant l'élite nazoyebisa bino tozo signaler na Augustin Mwana Bute ministre oyo akopesa 15% ya ba combattant te oyebisi biso ye parce que cette fois-ci combattant nyonso alobi likambo ya 15 pour baya kotika yango avant 70% ba combattant oyoki bango moko balobi yango tolobi ministre bozo bokoti mais bobosana base te. Basi lelo bakokabola au pire 7 personnes. Basi lelo baotambola makolo. Cette fois-ci tolingi ete base wana bango mpe basite verbe farate au temps pré. Merci. UDPS FIFA. Combattant, boyeba bien papa tikela biso blancherie. Papa tikela biso bla. Mwana na mwana il faut azwa lipa. Cette fois-ci ezali mpe tour oyo ba combattant mpe baseka. mpo bakombata bilongi eza kaka kandakanda bakomanda bapakola su mekako te bilongi eza toujours kaka na milinga bakombata balata su maneti te cette fois-ci tolobi ete tokoboma udps fifa yango toyebisi yo kombata azala serein soutenir mukwantombolo bisika ozali parce que tolobaki baegyptien bozali komona lobi lobi tokomona bino lisusu lelo tozoyebisa bino oyo tobengi mama Olive Lembe azozwa mbongo ya leta mpo ete akende kofinanse oyo tobengi société na oyo tobenga egal. Mama Olive Lembe balakisi bandako mama Olive Lembe oyo azotonga na Afrique du Sud awa kuna Kinshasa eza te. UDPS FIFA nayebisi yo soki otali bandako mama Olive atongi na Afrique du Sud yaya okoyoka kanda makasi na bato oyo bazoloba ete na 2023 mama Olive akozala candidat, Zoe Kabila akozala candidat. Okoyeba soki ozalaki mama na yo bie papa na yo azalaki oyo tobengi moto ya Bakongo, ndenge okosa biso yo moko motetela yo moko moto ya Bakongo. Toyebisaki bino boza bizaleli moko na Hippolyte Kazembere kana yaya yo somona mutu na mutu na ba nationalité ebele. Papa koyebisa biso ete awa cette fois-ci tolobaki ete avant tokende élection il fallait tous les mutu nyonso baidentifie ye parce que toyeba nani azali congolais nani azali mbololo. UDPS FIFA yango nayebisa bino bozala calme awa déjà papa Gilles Alingete tous les ministres kala mingi te semaine prochaine basala remise et reprise parce que bazotarde te. Balobaki ete gouvernement eza gouvernement Bilombe Ilu Lukamba na minute oyo tosengi na papa papa Gilles Alingete asala ye audit général. UDPS FIFA mpo na lelo ngai na suki awa. Merci combattant.